ozali baike obozwi di bakuto pe konzwa kolanda biso na mokola lelo to pe sibino mbote bisika biso mosi kozwa ma tozali bongo na masolo ya info tsunami tozali kokoba nango bongo tolobi ete soki topesi bino mbote te kozala mpenza ya malamu mingi te mpe na mokolo ya lelo tobombeli bino mama na likambo mpe mawa mpe pasi kasi tokolinga mpenza bandeko na biso oyo toza na bango babiangami na biso ya mokolo ya lelo mpo tozwaki ningisa ya kotambola na mwana mboka Dani Bokombe tsunami oyo azali kosala mpenza makasi mpona ete ekolo na biso na makambo maike na nkombo ya mama Denise Tshisekedi mpo ete makambo nyonso mazala malamu bongo tutambolaki na ye mpenza elongo awa tozwami bongo na kati ya engumba Kinshasa mingi ya koloba ezali te na kopesi ye nanu mbote mbote mama Dani mbote mama Blondine nayebi te kotambola oyo totamboli esali oyo lolenge nini kotambola oyo totamboli totamboli un peu partout kaka koluka na susi ya koede bandeko na biso oyo baza vivant alors yango wana mpe nde totambolaki bandeko na biso oyo mpe toye kotala bango lelo awa na hôpital bamonaki émission ndenge elekaki babengi mpo baza mpe na bezwa lisungi yango wana lelo toye mpo tosola na bango esali mpasi mingi parce que nakoti ti na kati ya hôpital natali bato oyo bazali maladi eza mpasi mingi na bana baparent bakufa bazosouffrir yango wana vraiment na ye tout à la barre. Bon, merci beaucoup pour la parole. Nga mama Laurette Mlonso, nazali moko ya ONG OASP. Oyo elingi koloba ete organisation des administrateurs de soins palliatifs. Biso toza na ONG na biso toza pe na bana. Bana pona nini bana? Bana bazotungisa ma bana o bazali personnes vivant avec le virus. Poso na lobi mbala moko sida eza ko discriminer bango. Pour que nous ayons la bango, donc, biso eza ONG. En tout cas, eza esengo mingi pona komona mama Dani, na yo mama journaliste Blandine boye pana biso po to solo la. Eza pasi makabo eza ebele, ba image pe eza ebele, bokomona. Bato a sida bazo souffrir makasi. Ya solo hôpital ezali, ezo pesa kisi ya ofele. Bazo mela mais à part sida ba maladi musupe muta sida za nango ezo senga ke ba traiter mais au moins ba transférer na hôpital ya mbongo azane na mbongo te pe eloko mususu ba ntire retroviro bazo pesa to mela ezo pesa eza nano tout d'abord ko lembisa banzoto pe mutu soka zo lia bien te ezali passe makoki ezali te nazo kamwa ba kondi ya mboka soki musicien to as artiste abeli basaleli enveloppe ou bien soki akufi bazui makoki bake kokunda e bongo pourquoi pas biso bato asida lelo soki boke na mama yemo boko mona ba corps mingi eza wana indigent ba corps ezo pola pola ni azana sida famille bwakaye bazo kundete mais soki biso moko na organisation na biso tozana makoki ya mbongo to kosomela ndeko na biso cercueil to kokunda ye tozui corbière même fleur to ke kotikele po azalo kola bato na biso nazo mona sida eza négligé na mboka na biso meloko bozo bosana to ezo matakaka eza pasi pona ba jeune fille eza pasi pona bana na biso mike soki to encadré bango te eza pasi en tout cas nazo senga bolimbisi botala projet ya sida botala ngo malamu botala ngo bosunga biso toza na besoin ya centre d'encadrement to encadré bana na biso musu ya mibali bazaba to zo beta machine kitoko informatique bazo sala ngo malamu soki bana na bazu ya ta machine akoyeba ko beta akobeta bien ko sala na yesu bazata 10 to sangiseli bango to liki bango mwa mezo to tie bango bana babandi ko débrouiller po ani to lité po na VIH bano baza ya basi to former bango na kota kuti to lukeli bango ba machine ba fandi ba bandu tonga bilamba ba kozala pe bato ba oke ba okoka bonsala maboko te to lukeli bango mbongo ba sali commerce en tout cas bosunga boyo kabiso mawa ona zakina ngona lubana bino yango wana yango tozo senga na bato nyonso bazana ba moyen batika biso te ya solo pena tozali kokoba na kati ya émission ya tsunami kasi tomoni bilenge bazali bana bazali tokolinga pena tosolola mbote yaya kombono nani bonjour nga kombona nga Florida naza grande sœur ya Jacques Kumeso na ye mpona lobela na kombo ya leki na ngai
et ça n'a pas si ma casse les qui n'a aibi ma aibi n'a pas ma n'a moi si t'es pour qu'il n'ait attrapé maladie à VIH sida mais à beau tamana ou n'a manqué inconscience tema to eba qui te qui a zan maladie à VIH sida n'est aïe et qu'au sala qui est rendre handicapé n'a moment où n'a zolo banabino n'a bête n'a hôpital 7 mois n'a zokinde 8 mois na 7 mois na beti na hôpital depuis to kota ba pesa biso kisi ya ofele biloko ba pesa na hôpital eza juste potopoto na tongo na 13h ba pesi biloko ba pesa kawana et puis 18h ba pesi potopoto tellement to kola na vie wana te ya kolia ba biloko wana nyoso to kuma ko souffrir makasi depuis ba boti na biso ba kufa to kola na vie moko kitoko to satanda ki na o nyoso te. Non, les qui n'ont pas mon tasa malade n'ont pas zoba tela. C'est pas dit que non le quoi comme une VIH n'a pas à cahier. À ta famille bas sondo libisonga na sondo aller qui n'ont pas été.